naturelle. Parce que le Seigneur te va procurer une paix, et une paix durable au nom de Jésus. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Satan a utilisé là-bas pour imposer moi oyo na Jacob oyo ye atindaki na été. Vous voyez comment Satan a zali ko sala. Tout ceci est avec pour la koloba koyebisa ndeko mwasi ndeko mobali que nous devons chaque fois otikala en présence du Seigneur tolukaka elongi na Nzambe ntango nyonso. Pour la tango qui makambo mususu ezoya ko s'imposer na bombo na biso sanki toyeba Nzambe azala wana pona komona pona biso. Amen, amen. Amen, église. Tolobi ke toyebi misala na ye. Toyaki kosuka na verset 1000. Ça c'était le point clé oyo. Toyaki kotanga na 2 Corinthiens chapitre 2 verset 11 seulement. Et bandaki koloba afin de ne pas laisser Satan avoir avantage sur nous. Allez, bon, c'était comme ça. Donc, biso to yebi ke mungu na azali ko sala na ye, azali ko utiliser biso. Biso siko de notre part, mukanda na Nzambe zo senga biso ezoloba. Neti to yebi déjà ke azali. To yebi misala na ye. Maintenant, nous devons travailler de façon qu'il ait avantage sur nous. Amen, amen. Amen. Amen, Amen. Amen. Tochaki sete tolobi soki ke na bamangomba mususu na mokili oyo Satan azali kozwa avantage likolo ya vie spirituelle na bango, mais awa na centre de l'éveil spirituel Toronto te. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Awa la centre de l'éveil spirituel Toronto te toboyaki toboyi. Pourquoi? Parce que nous sommes déjà enseignés. Toyebi que Satan azali ko utiliser bato pour accomplir misala na ye. Toyebi déjà ndenge azosala. Donc tokoya kovanda te omitiki kaka ndenge wana Satan sikoyo azo avantage likolo ya vie spirituelle na yo. Okomi bilobela, okomi kofinga, okomi kotonga, tokomi oyoka o ndeko wana ayaka sur l'église te po apengo akomi boya akomi bo. Amen, amen. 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 Ça c'était notre point clé. Nous devons travailler na lolenge que Satan a avantage sur nous te parce que biso déjà toyebi misala na ye. Toyebi ndenge nini azali ko fonctionner, toyebi ndenge nini azali ko sala ba plan na ye. Mais yango wana tokendaka chaque fois na bitumba, tobondelaka chaque fois, tosangelaka chaque fois. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen, amen, église. Amen. Mukanda na biso ya lelo tozali kokende na kotanga mukanda ya 1 Timothée chapitre 1 verset 18 à 19 seulement.
1 Timothée, papa. Chapitre 1. Lisons la parole du Seigneur dans le livre de Saint Paul apôtre à Timothée, chapitre 1, à partir du premier verset. Non, 18e au 19e. 18e au 19e verset. La recommandation que je t'adresse, Timothée, mon enfant, selon les prophéties faites à ton sujet, c'est que d'après elles, tu combattes le bon combat. En gardant la foi et une bonne conscience, cette conscience, quelques-uns l'ont abandonnée et ont ainsi fait naufrage en ce qui concerne la foi. Parole du Seigneur. Amen, Église. Amen. Amen, amen. Amen. Bandeko, chaque fois, ceux qui viennent à meeting à la politique, à côté les salines de Piccolo, ils allaient déjà à la campagne pour la vote pour ça, la malodie. On commence à représenter les alobiti, tout est tous au pays dans ma boca et puis on pousse des cris de joie. Amen, amen. Amen, amen. Liloba oyo bauti kotanga awa ezali liloba ya Nzambe. Ya mokonzi oyo azali likolo ya makonzi nyonso oyo tobetelaka maboko na cité. Yango wana ndeko mwasi ndeko mobali zwaka habitude ezala spontané ntango bazali kotanga liloba na Nzambe opeteli yango maboko po yango nde oyebi awa oyo koyoka. Amen. Yango wana maboko wana ozali kokende kobetela yango Nzambe makasi mpona liloba. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Liloba Nzambe nde toyebi awa toyebi eloko mosusu pour ceux qui ont rapport à eloko mosusu. En tout cas, à ce moment-ci, on pouvait se retrouver quelque autre part à Wate. Et ceux qui ont fait des kilomètres et des kilomètres, les alliés pour la Koya, Koyo Kailoba, ensemble. Il y a un monde ici, qui sont tournés qui n'a pas si capable. Pour Yiloba, les alliés ensemble, les Moko. Amen, amen. Amen. Mukanda na biso papa atandi na kotanda yango biso sur la version ya 10 secondes parce que français na ye ezali vraiment clair. Le commandement que je t'adresse, Timothée, mon enfant, selon les prophéties faites précédemment à ton sujet, c'est que d'après elles, tu combattes le bon combat, en gardant la foi et une bonne conscience. Cette conscience, quelques-uns l'ont perdue, et ils ont fait naufrage par rapport à la foi. Amen, amen. Amen. Amen, Amen. Amen, Église. Amen. Vous avez seulement 2 versets. Dans le verset Oyo, c'est que le Seigneur me met au cœur en premier lieu les alliés. Vous allez comprendre un terme Oyo, Paul a utilisé parce que Zali Mukanda, Paul a comme Timothée. Terme Oyo, Paul a utilisé. Azoloba, mon enfant, moi nangai. Déjà, le terme Yabomoko, les autres qui sont que Ezali papa Nemuto, Azali Kokomela, moi nangai Mukanda. Papa Nemuto, Azali Kosala. Azali kopesa recommandation na mwana na ye. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Et toyebi que rapport ya papa na mwana ezalaka toujours rapport ya obéissance. Mwana atosaka et il doit toujours kotosa papa na ye. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Mwana il faut atosa toujours papa. Pour l'information, on dira Timothée Oyo Azalaki de père grec. Papa n'a Azalaki grec, maman n'a Azalaki juif.
ezali à partir de Paul nde alakisa Timothée liloba na Nzambe. Ye nde mutu aforme ye spirituellement. Ye nde mutu alakisa ye koteya. Donc rapport na bango ya Paul na Timothée ezali rapport ya mwana na père spirituel na ye. Amen, amen. Amen, église. Bango nyonso babandaki kovanda bazalaki esika moko. Mais après un temps, Paul a eu une place à accueilli kovanda na mboka mosusu. Timothée, place à Tikali, il a eu beaucoup de problèmes dans l'église où il a Kamba. Il a eu des problèmes dans la vie. Des problèmes vraiment, il y a des cas, il y a des cas, moi, lelo, en tout cas, il côté lié et belé, na kati ya église. Azoko kalisusu pour s'en sortir, vie libana ezali pasi, makambo nyonso akomi na mato ya Paul. C'est comme ça que Paul a juste stylo na papier akomi mukanda oyo azokomela Timothée. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Azokomela Timothée. Donc mukanda ya liboso ya Timothée oyo totani donc 1 Timothée chapitre 1 verset 18 à 19. Paul est mutu akomi atindeli ye. Na mukanda oyo Paul azali koloba nini? Paul azali koloba, Timothée mon enfant, le commandement que je t'adresse, donc l'ordre que je te donne, selon les prophéties faites à ton sujet, il faut que tu fasses un bon combat. Il faut pour ça là, amen, amen. Amen, bana Nzambe. Paul ayoki kolela ya Timothée na pasi abandaki komona bisika azalaki akomeli ye. Ayebisi ete non, selon ma prophétie, nazopesa yo mitindo. Selon ma prophétie oyo ebima liboso à ton sujet. Donc Paul azali ko se rappeler que tango bazalaki na Timothée, ma prophétie moko ebimaki. Comme on dit toujours, une bonne prophétie précède toujours l'événement. Amen, amen. Amen. Prophétie ebimaka toujours avant événement et ekoya après. Amen, amen. Amen. Paul déjà a yebaki a se rappeler tango ayoki ke mwana na ye pona makambo ezali ayebisi ke non kobosana te. Rappelle-toi la prophétie où il dit pour yo. À partir de la prophétie, on a un bon combat. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Ngaina awa lelo Paul na Timothée azolobela kaka sur la prophétie. Parce que Nzambe azoloba dit tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Akoki kolobela yo pe na sa bongi. Akoki kolobela yo pe à partir des saintes écritures, ikandaki tuzali kotanga boye, pe akoki kolobela yo pe na nzela prophétie, akoki kolobela yo pe na nzela délivrance. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Yango bazali kosenga biso. Ozoka Timothée, Paul ndenge azali kobeta CV. Il insiste. Alobi mwana na ngai, bitumba wana ozali kokunda kokende kokunda bitumba ngulu te. Kainisa ba prophétie oyo ebima mpona compte na yo balobaki nini ke esprit de mort ezali na kati ya ndako na yo bunda selon sala bitumba malamu selon ba prophétie wana. Amen, amen. Biso tozali awa makambo oyo tosi toyoka na ba prophétie mpona biso ezali ebele. Makambo oyo toyoka deja na ba délivrance mpona biso ezali ebele. Makambo oyo parfois basali ya Nzambe bazali kotanga liloba, bazali kopesa liloba, ozoka liloba ezali kointerpele yo ezali ebele. Mukanda na Nzambe ezali koyebisa kosenga biso mpona chaque fois tant que bitumba ezali koya. Awa déjà Timothée, ce n'est pas que va prévoir rien, mais azali déjà na kati ya bitumba. Neti yo, neti ngai. Amen, amen. Amen. Selon ma prophétie où il dit
pour la bitumba oyo bitumba malamu oyo un bon combat oyo Paul azali kosenga na Timothée ezali bitumba alobi en garde toujours la foi. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Tobombaka toujours kondima parce que toyebi que bitumba oyo ngana yo tozali kobunda mutu moko asabunda mokala et puis alonga. C'est ça la foi oyo bazoyebisa biso ntango tozali kokende bitumba tozala oyeba ke ntango ozotelema ozotinda moto wana ozali kotinda mpona ozwa elonga te parce que ozali kotinda ngo na kati ya elonga. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Tozali kobunda déjà dans la victoire parce qu'il y a quelqu'un qui a déjà vaincu cette guerre. Amen, amen. Mutu moko déjà abunda bitumba oyo mpona yo mpe mpona nga kala mpe alonga kondima oyo bazali kosenga biso na mokando yango wana elema ya liboso obunda yango na kondima ogarde foi keno ata bitumba eni gauche et droite ndenge na tele oyo nazali kopanza cercueil mpona esprit de mort oyo ezali kojembela likolo na ngai oyo basali ya Nzambe chaque fois ntango bazali kosambela atanga miso boye aboni cercueil liboso na nga tout ça nazali kobondela nayebi ke non bitumba oyo liwa oyo deja moko asala longa ntango mpona ngai nazali kobunda nde na kati ya elonga soki chaque fois ntango tozali kokende combat que ça soit mercredi que ça soit vendredi ou bien jour oyo ya semaine oyo osalaka combat yo moko na ndako soki chaque fois otie na butu ke ozali kobunda na kati ya elonga okomona mpe bitumba wana mpe okolonga yango. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Problème ezali seulement problème ya kondima ne ozoka Paul azali kobeta sete azali kolobela il insiste kobeta sete donc il insiste sur ces points alobi mwana na ngai obosala jamais baprophétie oyo edema likolo na minute oyo ozali kobika bitumba makasi mais obosala prophétie te obosala prophétie te oyo baloba yebisa yo mosali ya Nzambe jour mosusu ayebisi yo keno nazali komona bitumba ezali koya epai na yo nazali komona mpana boye bazali kobela obosala biloko wana te zwa biloko wana ntiango na motu kota na bitumba bien ozala conscient zala conscient de eloko nini ozali kokende kosala nde okomona te okokende kolonga bitumba wana epe mongona akoka kolonga yo te. Amen, amen. Ozo insister sur ce point. Pourquoi? Tobani janvier tozali déjà na mois d'octobre etikali kaka 2 mois peut-être et demi na quelques jours pour la mbula esila soki banda mbula oyo ebandi na janvier ti sikoyo obandaki kobunda bitumba malamu te ndeko mwasi ndeko mobali moment ya oyo ya obanda sikoyo kosala un bon combat en gardant la foi. C'est seulement en faisant comme ça okomona ke bitumba oyo bitumba ezali kolanda oyo bitumba oyo okolonga ngo tindenge tokokoma na sango na suka mbula. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen, amen, église. Amen. Eloko nazali kosala na seulement cet après-midi pour éveiller conscience ya ndeko mwasi ndeko mobali. J'aimerais seulement ta conscience tokota na distraction te oyo moment tokomi ce n'est plus un moment de distraction ezali moment ya kotelema kobunda ezali moment bitumba oyo tozali nango ezali bitumba ya makasi mongona atelemi boye asili lichete alemi kopapa okota na ndako ozolala te osala misala ezali kokende liboso te eloko nyonso okosimba ezosala te oyo nyonso okosala ezali kokende liboso te mbongo na maboko mbongo na compte epanaka te ekomi non tozali ezali tokomi kolobela kaka non ezali conjoncture ya mboka. Amen, amen. Mais ekomasi ekomobali zonga na kati na yo yeba ke nous ne sommes pas liés à conjoncture ya mboka oyo biso tozali bana Nzambe tozali kosambela nous ne sommes pas liés à conjoncture ya mboka oyo nous sommes liés à celui qui a dit des riches que j'étais je me suis fait fort pauvre pour na yo ozala na mbongo ebele. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Amen. Boyoka mokete. Amen. Biso tozali lié te na conjoncture ya mboka oyo. Amen. À chaque fois finance ezosimba te. Nous sommes liés à Jésus-Christ. Alléluia. Liés à Jésus-Christ. Amen. Oyo afani kolokona il est pour nous. Oyo
baki bangongo ebele ngai riche nakisai mobola mpona yo mpona yo ozala nango ebele. Amen, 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 amen. Ça oyo bazali koyebisa biso tosala un bon combat, sala bitumba ozala vraiment un bon combat, ozala un bon combat, ozala chaque fois na présence ya nzambe. Zala de commencer de mobile na présence ya nzambe. Tolobi ke tozosala un bon combat. Pourquoi? Tozosala un bon combat po bitumba oyo bazali kobundisa biso na ngonga oyo bitumba wana ezali bitumba ya biso ekangaka mpe bana. Amen, amen, amen. Bitumba oyo ekangaka mpe bana ekoki korate yo bitumba wana ekei kokanga bana. Amen, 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 bana. Amen. Tolobaki même exemple pense vendredi tolobaki même exemple tolobi ntango satana kajampe bakei kuna epa Job eke epa nzambe kokende kosolola na ye konegocie mpona akoyisa Job abandi koloba likambo ya Job alobaki te mpona bana. Il parlait que non yo obomi ye parce que akangami nani. Amen, amen, amen. Mais dans ça tozomona ke satana d'abord ye moko azali nanu korekonetre lisusu ke oyo ezali na loboko ya nzambe mutu akoki kosiba yango te. Amen, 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 bana nzambe. Amen. Oyo déjà pour nous c'est déjà un point de plus. Yes. Parce que ye moko azali korekonetre que non nazokoka kosiba Job te parce que yo ozali kobatela ye. Alors yo na ngai point nini mutu moyi tokosenga te Zanga abatela biso. Amen, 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 amen. Wajini kokosena tate butu moi zanga abatela biso parce que Satan oyo azokundisa biso ayebite soki eloko ezali na kati ya loboko na Nzambe na koyi kosimba ya kote. Yeko ko déjà reconnaître. Et puis tango azali ko négocier pour akende kobundisa Job. Bapesi effet vert. Eloko nini esala. Atiti bana Job bazalaki Job kazali. Pourquoi akeko attaquer Job mbala moko te? Ake kokwisa bana nde bazali kokufa biloko nyonso nde ezali kosila na nini na société. Amen, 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 bana nzambe. Amen. Bitumba ya papa ekangaka mpe bana. Oh yes. Yango wana ndeko mwasi ndeko mobali chaque fois ntango ozali kosambela sambelaka mpe mpona bana na yo, sambela mpona bana na yo, sambela mpe mpona bakoko na yo. Amen, amen, bana na biso bakendaka bisika bazali kokende place on sait pas bakamina basambela mais tosambelaka mpona bango toteyaka bango mpe tosambelaka chaque fois ke Nzambe apelisa moto na kati na bango bayoka posa ya koluka ye. Amen, amen, amen. C'est vraiment très important. Oh yes. Oyo okoki koyebisa mwana boye ke mwana na ngai tokende église alobi no mama amai te mais soki oyebisi Nzambe papa pelisa moto na kati ya mwana ayoka posa ya tovandi boye ayei moko alobi ke mama tokende église Nzambe akosala. Amen, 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 bana na Nzambe. Amen. Donc okotaka mabondeli quelquefois mpona bana na biso sanke bayeba otelemi mama otelemi papa quelquefois ozosambela obi Nzambe pesa mwana na ngai posa koluka yo okomona makambo wana mpe ekosala. Amen, amen, amen. Satana akiti akei kokoma bana Job avant akende na papa bitumba oyo akendeki konegocie mpona papa akiti abomi nano bana abomi bana ya Job oyo pani parce que bana akutaki bango na distraction. Mukanda Job oyo biso nyonso totangaka yango mpe toyebi eloko nini ezali na mukanda Job oyo na chapitre oyo. Mukanda oyo ezolakisaki bana Job ezalaki chaque week-end lelo tokende kosala fete de part ya papa lobi tokende kosala fete part kulutu. Donc c'était que des fêtes et des fêtes. Amen, amen, amen. La distraction ntango Satan azoya kokuta bango awa bomi bango nyonso bazalaki na kati ya komela mpe kolamba na distraction. Soki bayaka bakutaka bango bateli bazosambela obi ayi kokota bango na église akoki kosala bango eloko te. Mais papa na bango chaque fois abande kosambela mpona bana yango nde bana ata tozosambela mpona bango tolakisa bango mpe nzela lobiko. Amen, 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 église tolakisaka bango mpe mama papa kokende kobosana te. Alleluya. Tolakisaka bana na biso topesaka bango mposa kotanga liloba na Nzambe mpo ezali kaka wana nde héritage oyo biso tokotikela bango ya wana eloko mosusu te.
Amen, amen. Amen. Église. Amen. Timothée, mon enfant, selon prophétie au Salama à ton sujet, au Salama qui avant, quel est Sala Bitumba Malam, Bitumba Malam Wana Ezali, Ozala na Kondi Manakati, Oyeba Kenon Bitumba Nazali Kobunda, Ezali pour la Kolonga Te, Nazali Kobunda Ngo Nakati Ilonga. Amen, amen. Bitumba Nazali Kobunda Ngo Nakati ya Elonga. Ezali pour la Kolonga Te, parce qu'il y a Moutumoko déjà Salonga Ngo Kalapora. Yamone Mukanda Nazambe, Ezali Kosenga Biso. Donc, pendant qu'il est semaine passée, tout le bique, Misala, Satana Oyo, Azali peut exister, malgré que tout le monde a été. Misala Naye, Zali Kaka Kogoma, Osala Boye, Osala Boye. Misala Naye, Zali Kaka Kogoni, Sabana Nazambe passe. Pour utiliser Kaka Bisoko Kopona, Toboma. Amen, amen. Mais n'est-ce pas déjà, Misala Naye, tu veux souka non? Alors, tu t'imagines déjà, azwa sikoyo avantage likolo na biso te. Azwa lisusu avantage te sur nous parce que toyebi kazali, toyebi ndenge nazali kokota nzinga gauche droite mpona kopanza mpona kokoma toyebi déjà totelemela ye akende kosimba biso te wana toyebi déjà. Sikoyo neti toyebi misala na ye toyebi ndenge nazosala eloko nini tozosala ntango tozokende bitumba sikoyo faisons un bon combat. Amen, amen. Amen. À 3 mois, 2 mois et demi, politique, qualité fait de l'année, et pour moi, c'est le combat. Faisons un bon combat. Tout ça, la bitumba, vraiment la condiment. Tout ça, la bitumba, la condiment. Tout ça, la bitumba, la condiment. Les combats, c'est le combat. Tout compte dans la distraction. Tout compte dans la distraction. Tout le temps pour l'ensemble de la vie. Tout le temps à tout le temps pour la compétition. Donc, malgré Moussala, ok, ne pouvez pas que non, Moussala n'a pas aussi Sata, Moussala n'a pas aussi Sala, Moussala n'a pas aussi Sata, ou à pêcher au Moussala à Zaliko. Ou à pêcher au Moussala aux zones côté, pas même 2 minutes, 3 minutes à côté de la compétition. Merci. Moussala n'a pas pêché aussi. Moussala n'a pas pêché. Les lots, aux aïs se sont attendus. A occupé pour l'online, on a eu un appel aux autres, c'était la béni pleine dans la boue. Vous voyez que les hommes, ils sont très jeunes. Et puis, à l'Inakaloku, à Bonkipe Nango, à l'Inakambo. Amen, amen. Ce qui est promis, c'est que vous avez un salaire dans le bosso. Il y a un autre sima. Il faut pas changer de carte. Le binom, il y a un bosso, donc, vous savez, on est ici. Alors, oui, à quel part Amen, amen. Amen. Amen, balance. Amen. Amen. Chilamo. Chilamo. Yesu. Yesu. Alléluia. Amen, amen. Amen. Amen, balance. Amen. Amen, église. Amen. C'est seulement na kokende kosala un bon combat ya monde tokosimba bilaka na biso ya monde tokosimba oyo Nzambe atindaki yo nango awa na mokili. Amen, amen. Amen. Tokosimba yango mpe tokoyeba ndenge nini ya kodefendre yango parce que oyo Nzambe apesaki yo ezali ya yo. Moto mosusu azali na pouvoir te ya koya kokota na kati kotya barrière non plus. Amen, amen. Amen, bana Nzambe. Amen. Mosusu azala pouvoir te ya koya. Soki Nzambe alobaki ke papa ndenge ozali kokende boye na mokili okokoma riche, okokoma na bambongo ebele, okosomba bandako, okosomba oyo na boye. En tout cas, ekosalama kopanda nini parce que Nzambe ye achangeaka te. Amen, amen. Amen. Oyo atindaki yo nango na mokili ekotikala kaka ya yo, ekotikala kaka ya yo mpe ekokende kokokisa. Alléluia. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Momona ata akoteli wapi toyebi deja bayele na ye, toyebi ndenge azali kosala mosala ata amati ata akiti oyo Nzambe asatili yo nango na mokili ekokokisama. Problème ezali wapi ndeko mwasi ndeko mobali telema na kati ya liloba et fait un bon combat oyo osala yango na kondima
zala vraiment la kondima hôtel yo le bité non nazali ko kende ko bunda mais nazo bunda na kata elongo ozali na convertir au na kata côté parce que makambo spirituel c'est comme ça soki na no ndimina yo moko te ozolo sambela kaka ondengwa na ndengwa e ko sala mapete mais soki otie déjà à mutu ke ndenge na za batinga mona mokili na kozwa yango okobondela pe okomona pe kokozwa yango amen amen Amen. mongona yetango azali koya mongona akela na ye mutu te amen amen Amen. mongona akela yo te akela nga te et puis oyo nyonso ye azali kosala yango na retard parce que ezali ye te moto atiaki ke ngai nakokoma eloko boye nakokoma eloko boye na kati na ngai ezali nzambe nde moto atiaki et ata asali misala na ye ndenge nini ata abundisi yo gauche droite ata abundisi yo bada ntongo ti pokwa akotikala mpe kochange volonté ya nzambe te amen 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 église amen bana na nzambe amen église Amen. ekomwasi ekomobali tokomi na ntan ya suka mbula deja ekomi kosila telema sikoyo obunda bitumba malamu on fait un bon combat oyebi deja ke monguna azali kokende kokota na distraction te moto ya biso te ke non monguna azalaka te azali mpe azali kosala misala na ye mpe azali komultiplie stratégie chaque fois mpona nini mpona ye mpe akomi deja na suka alingi asala de façon ke arécupérer un grand nombre monene ya bato ekende na kanga ye banda babengana ye mpona na likolo awa akiti awa na se na baange na ye donc mosala bazali kosala ezali kaka ya korekrite badepeuple camp ya jésus christ batondisa camp na bango amen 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 bana nzambe lelo deja oyebi ndenge wana mpo nini okende sikoyo komitika monguna azwa yo akende kokotisa na camp mosusu kola amen amen Amen. biso par contre ndeko tosala chaque fois tokende kodepeuple camp na bango totondisa camp ya biso amen bana nzambe amen église Amen. ndeko mwasi ndeko mobali tikala yebisa eloko moko lokola yo oyaka na église oyo kosambela ozali kokende kotika misala na yo olobi ke oya awa oya kosambela oya kosalela nzambe oluka elongi na nzambe yeba ndeko mwasi ndeko mobali ke oyo nyonso okobanda kosala oyo nyonso okobanda kosimba ezali kokende kokokwisama au nom puissant de Jésus-Christ. Oyo nyonso kosimba ndeko mwasi ndeko mobali oyo nzambe apesaki atiaki na kati na yo etwale na yo oyo batiaki mbongo batiaki mabalabala na yo biloko nyonso nzambe atiaki na kati na yo yeba te nyonso ezali kokende kokokisama au nom puissant de Jésus. Mongona azali na esika te mongona azali na esika te ndeko mwasi ndeko mobali telema na liloba amen amen telema na liloba sambela telema na liloba pesa offrande mpe elobaka etela kolobela bato amen amen telema na liloba ndeko mwasi ndeko mobali sala oyo mokanda ezali kosenga sala oyo biblia ezali kosenga eloko moko ezali kokende koyina moninga te limbisaka ndeko na yo limbisa ndeko na yo chaque fois quand il y a un problème soki likambo ezali senga ekolimbisi soki likambo ezali yebisa yo keno ndeko na ngai likambo osalaki epesaki bien te nasepelaki te okende kobombela moninga no eloko na motema te amen amen église amen bana na nzambe okangela jamais moninga na yo likambo na motema parce que wana ozali kokanga ozali kokende komikanga kokanga mapamboli na yo amen amen ko mokanda ezoyebisa ezosenga biso mpona tosala komba tosala bitumba oyo na kondima un bon combat donc na kondima mais soki sikoyo na kati mpona kokangeli nde kokanga sikoyo kondima oyo ekende kovanda wapi amen amen lokola pouvoir nyonso bapesaki yo yango likolo epa papa alobi ke yo okotambola likolo ya bascorpion yo okobengana milimo mabe yo okonyata okotambola likolo ya banyoka
pouvoir wana ezali na kati na yo. Amen, amen. Amen. Pouvoir wana ezali na kati na yo. Yango ndeko mwasi ndeko mobali ozali kokende cet après-midi pour exercer pouvoir wana. Amen, amen. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Tant eboye epesemaki nga deja esili totelema tozali kokende ko exercer pouvoir oyo kokende sikoyo kosambela ozoyebisa Nzambe ozoyebisa ye papa na pouvoir oyo yo opesa ngai te ngai na kotambola likolo ya banyoka ngai na kotambola likolo ya bascorpion ngai nakozala toujours liboso nakozala toujours la tête et non la queue pouvoir wana papa nalingi na pokwa lelo pouvoir wana na kati na elonga na yo yango nde nazali kokende nanu pour commencer kolongola oyo nyonso ezali kosala te nakanga ndeko mwasi ndeko mobali na motema okende kolongola ndeko oyo okangi na motema ozali kokanga ba bénédiction na yo moko loba te papa na pouvoir oyo opesaki nga nazali kolibere ndeko na nga oyo na motema nakokangela ye lisusu kanda te ndeko oyo alongwa na motema na ngai yo oya ovanda. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Ntango ozali kotambola ozotambola ozomata gauche ozomata droite na ndeko oyo balokangelaki ekanda je ne sais pas depuis quand. En tout cas yebaki ozali kofrene mapamboli na yo moko. Amen, amen. Bwana na Nzambe atambolaka na kanda na motema te. Bwana na Nzambe kanda elalaka butu ekotaka te likolo ya ndeko oyo Kaini akei kokangela ndeko na ye abe kanda oyebi eloko nini elekanaki. Amen, amen. Amen. Et puis tant que kanda ezali koya na motema chaque fois moto oyo azali na kanda na kati ya motema azali mpe kokoma insolent liboso ya Nzambe. Amen, amen. Ozomona yango na ndenge Kaye azali korepondre Nzambe ntango azali kotuna yo wapi ndeko na yo Abel. Amen, amen. Amen, bana na Nzambe. Amen, amen. Amen. Kaye azali korepondre na le roi des rois mokonzi na bakonzi mpona ye biso ke ntango kanda deja ezali na motema moto azokoma insolent meme liboso ya Nzambe. Kaye azorepondre na Nzambe alobi eske ngai nazali gardien ndeko na nga. Amen, amen. Eske wana ezali réponse vraiment okoki kopesa mokili c'est la colère ntango deja kokangeli te kokanda yo kama alobi ezobima ozokoma insolent liboso na Nzambe. Yebisa Nzambe na pokwa lelo papa nalimbisi ndeko na nga oyo nalongoli na motema epela avanda lino motema na nga te nalingi yo oyo awokota na motema na ngai ovanda tobondeli au nom puissant de Jésus. Oh Père, confondre ton roi. Nous venons devant toi, Père éternel, pour nous appeler. Mon nom, nous allons papa. Oh, nous allons vous faire dans la tête de la Seigneur. Que la colère de mes mains se pointe et le roi de le faire. Je t'en Seigneur, je t'aime, je t'aime. Comment peux-tu aimer le Seigneur si tu ne peux pas aimer ton frère et toi? Je peux pas ce soir, regarder. Puis tu me poses de la tête à votre main. Le mot de toi dans ta femme et ta main. Je prie, Seigneur. Je me lève. Je ne peux pas les lots. Je ne peux pas les lots. Je ne peux pas les lots. Je ne peux pas les lots.
Amen, Église. Amen. Amen, peuple de Dieu. Amen. Mongona azali na reasoning. Mongona azali soki akoti na makambo na yo alikaka olala na se. Tozotala ntango akoti na bomo ya Jésus-Christ. Jésus-Christ abatie na ekulusu. Amen, amen. Amen. Ntango Satan akoti na nzela na ye kolandaka ye butu moi akende pa oyo azali ti Jésus-Christ asuki na ekulusu. Me na ekulusu kuna Jésus-Christ azomona basi bavandi bazali kolela. Alobi femme olela mpo na ngai te, olela mpo na bana na bino. Amen, amen. Amen. Olela mpo na bino moko. Ngai nzete mobeso bazali kosala ngai boye. Ebongo bino banzeta okauka bakosala bino ndenge nini. Seigneur Jésus. Ndeko ezali mpona koyebisa oke bitumba mama ya bapara ekangaka bana. Ozali kokende kokitisa moto na nzambe sikoyo. Oyo nyonso azali kotala bana na yo na biso mabe. Oyo nyonso azali kosalela bana na yo makanisi mabe. Bisika nyonso azali. Bisika nyonso atelemi na ministre oyo. Moto na nzambe ekende kokuta. Moto na nzambe ekende kopasa ye. Toyebi ke bana bandeko tozali koboza bana mpona lobi ntango tokozala te bana oyo baya kokamba mosala nzambe oyo baya kosalisa biso. Me oyo azobetelaka bana oyo fleshi butu boyi oyo alingi abomela yo bana atika yo banda kolelalela oyo nyonso azali kopeta bana na yo bafleshi azoluka ndeli wana yo. Amen, amen. Ozali kokende kokitisa moto na nzambe avec énergie. Ozali koyebisa na nzambe papa oyo nyonso ameki kotala bana na ngai na biso mabe oyo ameki kopeta fleshi na direktion ya bana na ngai moto na yo ekita epanza ye eboma ye tobondeli au nom puissant de Jésus. Oh Père de Dieu, moto na nzambe ekita oyo nyonso azali kokota aopesa bana na ngai fleshi oyo azali kokotela bango batika Amen, Église. Amen, bana na nzambe. Bandeko. Toyebi te monguna azali. Toyebi ndenge nini azosala misala na ye. Tolobi ke ye akoya akozwa lisusu avantage likolo na biso te. Akozwa avantage likolo ya vie spirituelle na biso te. Yango wana tofandi kokende sikoyo kobanda kosala un bon combat oyo bazali kosenga biso bazali koyebisa biso na Timote ezali bitumba ozobunda na kondima ozobunda oyebi ke ozali na kati ya elonga. Amen, amen. Amen, bana na nzambe. Nkolo Yesu apambola biso. Le meilleur constat que j'ai fait, et ce n'est pas une fois, ce n'est pas deux fois, c'est continuellement. Donc s'il vous plaît, si vous voyez le numéro du centre, vous appelez, c'est moi, pour vous annoncer que vous êtes choisis, vous faites partie donc, de ceux-là qui sont dans le programme. Amen. Et pour finir, nous rappelons que cette semaine, donc celle qui commence demain, nous allons reprendre avec nos prières en ligne et notre programme habituel. Lundi,
nous avons notre prière d'intercession à partir de 21h jusqu'à 22h. Mardi, à la même heure, nous poursuivons également avec la prière d'intercession. Et mercredi, c'est notre journée de combat à partir de 21h jusqu'à 22h. Jeudi, c'est notre jour d'enseignement biblique, toujours à partir de 21h jusqu'à 22h. Et vendredi, c'est la soirée où nous devrons mener le Oh,